Na filme na biso bandeko. Voilà tozomona livre ya bandoki. Balobi eza retour ya masolo ya livre bandoki. Ezo compléter bongo 5e partie na histoire na biso toyebi pe tobandi malamu. Bandeko katala ba réalité na kati ya bakelasi. Na monde moko perdu dans un monde spirituel. Bakangi mibale. Na Jenny, na mese na bango. Et comme jugement, babani ko simba bambeli. Voilà tolo bakaka na monde oyo sorcellerie za ko régner. Moko na bango mibale. Yenda simbi livre wana. Soki moto angonda akufi. Sima koboma ye. Livre kobima. Soki te tokomona yango te. Awa bobelela siko makila. Oyo eza makila eza ko régner dans les ténèbres. Bande ko nalobi te ke yolanda po bande la formule. Baza na ba formule na ba cérémonie basalaka. Baza na posa ko retrouver un livre. Mais livre ango ebatami bisika bayebite. Mibale bazolela ndeti baboma bango. Moto moko abombi livre. Livre wana ekobomisa moko. Nani akosala ngo? Lucie asimba mbeli aboma moninga na Jenny. Azaka ku moninga te toyeba bien. Pona monde spirituel. Toyebi ke moto akokufa po moto mosusu mataba grade. Abomi eko à suivre bandeko. Est-ce que ba réalité? Est-ce que makambango salemi? Solo toyebi te monguna abonga makandenge nini po aya ko attaquer na moito na butu. Voilà pourquoi natango nyonso esengelo zalaka vigilant. Revêtez-vous donc de toutes les armures de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Alotindoto, alamuki, asutuki, abandi komituna. Oh, makamni nza malinga la kisangai. A retrouver na ye, na messe na bango, na lisi, dans un monde perdu. A koti na libondeli abandi ko sambela. Bakati libondeli. Yo, kaka tango ba prière milai. Okasi ko kosanga, osako mi kosa yo moko. Tema longo wana. Maltraité likolo ya kosambela na ye. Awa sambeli abimi mwana mabe. Soki pa boyi nzela ya Nzambe, boteli si nzela ya Satana. Sima pe mwana pe abungi nzela. Nzoki eza jugement. Bakomi kosambisa lisi. Nazo tunapona mbalasuka. Wapi livre? Et comme il y a répondre. Wapi esika obombi le livre ya puissance. Oza na maboko na yo. La grande mère na ténèbres. Ndimela na nuko. Na yebi ke nazaka na pouvoir ya kobimisa livre pa ko limwisa ngo. Mais na mbala moko livre ngo zo bimasu te bungi nango. Pardon limbisangai. Limbisanga parce que na trahir confiance oyo tseki liko na ngai. Naiko comprendre buzoba na ngai. Mama pardon limbisanga. Wana kutu eza nango na tina te olobawo. Eza raison te. Eloko na sengyo eza livre. Sinon ozo kufa na place ya motoko azoki livre wana. Mama pardon limbisanga pardon. Pardon ngai te pardon. Pesanga ka chance suka kasi. Chance suka na kozongsa livre na yo. Pardon, na kozongsa ngo pardon, limbisa ngai. Okozwa susu chance wana te. Wane senge okufa. Tika volonté na yo eko kisama bango na sima bazo répondre. Dombalo mwana moke abikite. Na lisi abikite liboso ya la grande mère. Maman pardon maman. Bon? Lokola livre o ebombi ba secret ya monde na bango. Et se retrouver bisika bango ba yebite. Bazo banga sirma ekokoya na maboko ya monguna. Moto akosamba yeyo po yende mutakima kina livre. Azo mona livre te ye moko pe siko asa condamné. Yo lokolo moni esika livre zate malamu yonde ozo tumbu. Babandi ko frapper ye. Ezaka kota rendre pona monde ngo ezaka likelemba.
Soko longi ba pantisi au grade. Mais soko bebisi. Ezande liwa na yo. Kombo ya pardon. Soki nzambe te. Nangambo yo pardon ba yebi yango te. Ah bandeko. Tela jugement. Mokolango totala Jenny pa na bango. Yo zoba mwana mwasi oyo. Taka siko stile rozo suka basani. Kena otekelanga mapa wana. Mama nako kende. Klase ko tusa kata. Na misala nyoso ndako. Nako teka kamapa. Oh. Voilà ndenge mwana koma konyo kwama. Nalobi mapa oyo. Nyonso. Eza na montagne yebisio na yebi calcul ndenge zali. Na yebi ke ba prix na peso yango ka ba prix ma peso kende. Koyela nga ba explication te. Oyoki nga malamu. Mapa nyonso esila. Voilà mosala mwana kelasi azwaki. Atiki kaye, atiki livre, atiki biki. Akoma moteki mapa. Zoba mwana mwasi kende. Ah, bandeko na nzala. Moi makasi. Ye wana kei. Awa tozongi na école. Esika pensa masolo evandi na histoire ya film. Wana de discipline. Po ba dede na bekole bazaka na succès makasi. Ba yeba na kakutu liboso ba directeur. Bazalaka bato ko yeba na fort. Nangonga ya kelasi tomoni bangwana pe baza koya. Voilà école. Esika bana kelasi bazoka mayele. Mais bisika bato mosusu pe bazokotisa kindoki. Ba force moko molili ekoti ekomi ko sala na kati ya bana kelasi. Voire même kaka boye babomaki na ba enseignant. Bana kelasi mosusu kokufa na école. Na réputation école ezobeba. Yo, yakao, zonga. Mais c'est bon, si comme bonjour, on est ni bapé sa mutuko. Ingolo bani. Zelanan. Yo benga nini nao. Opes ngambote nangani. Nalbi bonjour, monsieur Zaché. Ngai nani? Ngai monsieur nani? Comment nanga Zaché? Zambe tala, nabi baba. Ko kake bete ya usiko de minute kangate munoko na yo. Yo, masana yo. Umonanga mtu na yo, muta ash na yo. Mukoso ezokosa yo. Okati nini? Oleki na nini na ito na nini me ba présenter ki biso awa ke yonde mese Zaché oyo mutu na biso ya porte na école azo déclarer bazo benge mese Zaché balobi taille na yo kokani na Zaché abani ko boya yango bino bana classe oyo na yo na ngai mulaye kokani kaka yondo ozobenga Zaché na betela ka bandela makambo oyo peti na ngai bandela ka na monoko wana ke nonga mese Zaché Oromona mukusela nga ndenge salaka matata. Mekaka ko bandela kako nasalia wati okoyeba ngai. Aboyi babenge bese Zaché. Coup de pied, yepe coup de pied. Bano babanga kate, bazo banga exclusion ti na école. Soki bongo eseke règlement na école ezo sala te. Encore mutongo boyi na porte ko so succès makasi. Et voilà moi ambiance yandenge toyebi école ezalaka. Mais bayeba ke discipline eza eloko yo etambusaka école mobeko esengele ke salaka kaka. Na kelasi totala batu ba dérangera pe bazanga te. Po batu batiaka makele mingi na classe oyo bazaka pe bazoba. Et voilà, c'est l'école. Bonjour, messieurs. Tu as vu que classe moko bakufela ki enseignant. Bonjour les élèves. Alors, avant to banda bakour na biso lelo, to observer une minute de silence pour enseigner na biso kufaki. Tango bazo kufela enseigner na école, ke ba répétition école ezobeba. Na ba na classe ko kufa. Bo tika ete molimo ya directeur na biso
Pe molimo ya enseigne na biso ekende kopema na kimia. Amen. Bon, tosengi na Nzambe apesa biso motema makasi pour ko supporter perte. Et au même moment a guider biso pour te comprendre que vie na biso eza nango pamba, eza nango kaka vanité de vanité tina éternité. Tozo sambela ete liwa eza la mosika na école na biso pesa la libela mosika ya bana kelasi bino ba élève ceux qui vont comprendre. Alors comité ya école esalaki oyo ekokaki mpona kobatela bomoi ya directeur na biso akufi pe madame Makoli. Tolukaki to bikisa bango na attaque wana oyo esalamaki, mais malheureusement to perdre bango lelo bazate. Eloko esengi tosala eza tosambela mpona milimo na bango bongo tokozwa kimia, bazwa kimia bisika nyonso bazali. Eza mawa mingi ete to perdre baenseigne na biso oyo ya malamu boye. Nzambe alingaki bango koleka parce que Nzambe enda pesaka bomoi pe akozwa vi ya mutu wana soki ya sepeli. Biso tozali eloko kosala te parce que Nzambe alingaki bango koleka biso. Est-ce que vous comprenez ngai? Oui monsieur. Nalingi bino nyonso bozala na kimia, bo supporter absence na bango na motema kokita. Bongo to sambela kaka ke milimo na bango ezala na kimia esika wapeke kopema. Pe na yebi tika bango bazala na kimia lokola pe biso tozala na kimia. Merci mingi. Bon ça va. À plus tard les élèves. Ah, voilà bakomi ko kitisa morale ya bana classe. Ba perdre enseignant mais école ezo continuer mosala na yango. Tika molimo na ye pe manakimia. Mais toyebi cause o elukili wa ya enseignant. Tango bazolelaka nzoka fale ba mituna est-ce que eloko ebomaka elongwe na école? Pourtant que eloko yo ebomi moko ezaka kawana ekoboma pe ya mibale. Soki ebomi ya mibale ezaka kawana ekoboma pe ya misato. Et ainsi de suite. Kino tokomona école mobimba esili liwa eye esili si ebomi. Allez, année prochaine ata parent moko ta kotindaka mwana na école oyo. Mais mokolango tela ba enseignant bazozonga na mawa. Likambo nini oyo ekomi chômage. Toyebi ndenge ba misusu ba longola bango na école. Makambo oyo euti na ba force moko démoniaque. Tango mosale sili na école akomi kotambola. Mazolemba boye c'est que ça ne va pas. Bisika zokende. Kaka soko tele longo comprendre que moto oyo azui 0 penza na mukola lelo. Chômage nde pasi. Chômage nde liwa. Tango atamboli banda koluka mosala pe bandi koluka ye. Zele komi molai azongi maboko pamba. Tala makolo komi kilo. Et voilà tozomona. Mais ye kaka oyebi journal elo penza abetaki ba makolo na ndenga osakana te. Akotisi ba demandes. Metango alandeli rien azui ata réponse moka malonga te. Azui ata mosala te. Kozanga mosala likama. Lokola lembi chômage azui pe mosala te elongi nyonso elembi. Désespoir elati ye na nzoto. Moto moka zotambola calcul nyonso mokili esukeli kaka na dossier simbi na maboko. Alobi na bima na dossier nazwa mosala pe zwa mite.
Voilà azotambola na azobanga na kozonga ndaku. Posoka monelo nyandaku. Nzala tika kesaka nzala wako mona. Mpia katika kina ndaku yango kaka mpia ka okende kokuta. Ah, banda ko raisonner tala ba calcul molai. Ah, abanda wapi asuka wapi avandi. Oh, moto mayele diplôme kutu yangoyo. Mais chômage nde. Ah, ndeko zanga ba kesio bandoya na mutuna yo. Amituni. Na vi nanga oyo likambo nini? Est-ce que sina luka mosala pe na telengani molai boye na vi nangai? Est-ce que elongi nanga sana elembo oyo batu bazotala pe bazobwakisa ngai? Est-ce que nazana solo ya mutu alingi mosala te to ndenge nini? Ah non, makambo sa normal te. Iko sala mate. Mais ndenge nini échec ya boye te unazoluka mosala? Ata bino moko na ba diplôme kitoko, ba diplôme minene o nazana ngo. Fallait kutu na kende bala mona zo misala ngo. Mais nazo kende ata moko te simbi. Mutu moko te azotela te ba demande na ngai. Te na kokende kaka boye musala ezate. Nasuki na ngai. Nasuki penza. Lisi asamba likolo ya livre. Wapi livre, otie livre wapi? Bimisa livre yo, bimisa livre chango wapi? Pesa livre za wapi? Bimisa livre yo. Akomi ko zulango na bambata. Akomi ko zulango bigogo. Bazo senga livre za wapi? Bimisa livre. Livre o ebombi secret ya monde de ténèbres. Monde ya sorcellerie. Nzoka bango kuna bazako luka livre oyo. Ekotambusaka royaume na bango mobimba. Ah, wana tokangina no tokozonga sima. Mais likambo na ba chômeur. Hey! Ba prière nyonso na motema sa silisi. Tata wa biso zalio likolo, aleki ne sakola ya mawa. Aleki na Maria losako, ne sakola ya boyambi, na suka yo moko complété. Mais abimi pa zongi, azu mosala te. Ah, que faire? Que ba tentation eyaka baleroy. Pona kozanga na pasi na mpiaka, na pauvreté ya boye. Satan pa koyamba la moko. Bimaka na coin. Kuna couloir ya mbongo. Kende tosa. Yepe na mpiaka oyo ekomi tentation. Azongi na ye. Azotalaka ba diplôme. Ba diplôme etikali kaka bampuku basaka na nango balia na bango. Po bisika koti ba demande nyonso na ba compagnie ba bwakisi ye. Est-ce que oyebi ndengo tambola? Est-ce que otia nzambe mopanzi pe mosika? Po batu mususu bazelaka nanu azanga mosala. Atamboli azwi te sima bandi kotuna nzambe. Tika ndeko kolanda nzambe po senga kabiloko sima ozwa pe opengwa. Batu bayebi ka kosenga senga. Me bayebi ko garder alliance na nzambe te. Soki kaka moto ameki koseka na tango esengwa bose ni nzambe. Soki mpiaka pasi ekoti na chômage, ba prière mila ezongi. Likambo nini oyo? Tala Jenny akendaki koteka mapa. Banda tika classe. Akoma mikolo nyonso devoir à domicile. Soki ameki koboya ngambo. Akepe koteka mapa, soki eteka mite ngambo. Akomi konyokoma. Nyonso oyo salaire ezate. Abimaki mokolo na ye wana ke koteka mapa. Na lokola kobukana. Loboko moko na plateau, loboko mosusu na beki. Mekeba, soko zongi pe na mapa, mbongo ezate ngambo. Qu'est-ce que c'est?
na likambo yo tika na kanisa bana nyonso oyo bazali konyokwama baza kosubir injustice na bandako baza kowuta parfois po baboti bakufa parfois po papa zwa mosi mosusu et voilà tela ba conséquence pe ya ba divorce esika mwana komi kobokwama moto akoyokela ye aza te moto akolinga ye aza te me ba conséquence tobosani te eske boye bato bakoba bafazer te bana mosusu bakima bandako te ba jeune fille mosusu bakima ndako te po bakoma bandumba te voilà misusu bakoma bandumba po balingaka te lelo misusu base retrouva bafazer po balingaka yango te ba misusu bakoma bakuluna bango te balingaki yango meza ba réalité ya makambo bamona na bandako bauta ndeko moboti ke bazala responsable mwana bonga yo abeba yo soki ya baninga babonga okoki pe kokende tuna soki likamba malamu moninga asali tuna na yo koyoka soni te yo po koprofite kokozwa mayele ake kobelela kogangaka na sa moyi belelaka mapa nyonso wana esila po soki ezangi mbongo ezangi kaka na ndako compte à rendre Tango Bible zoloba instruit l'enfant selon la voie qu'il doit suivre et quand il sera vieux il ne s'en détournera pas. Momboti akanisaka soki sapesi kolia na kolata abibengi responsable alors qu'abosani mayele encadrement na kondima na nzambe eza biloko moboti azangisa te na vie ya mwana moko lelo akomi koteka mapa na balabala oyo yakanaka te akomi kokende akolia te akozwa pe lifuti te me nyonso na po soki azongi na ndako mama silika te kokola na bapasi na basicatrice eza ba mauvais souvenir bana misusu babomba mpo na baboti to mpo na bisika oyo bango bauta pe bakola nasa mutema lobi nasa akoboni RP pusani mesiko na sisi pe koteka nanu mapa nyonso te kaka ndenge mama alobaki soki na silisi te nazonga te alobi soki nazongi na ndako na mapa ai nasa akoboni nani akoya kosombela ngata nyonso oyo nazwa mbongo nakende hey! Zaché, Mbuta Zaché, Yakao, directeur azobenga. Yoka yepe maboko na poche. Eh yo sanoki. Yoka arche. Aza fier na musala na ye. Alors monsieur Zaché. Yoka ngamalam. Na bengyo awa. Po yomoko omipesa toli. O se condamné. Po tika pe ba comportement ya mabe kati na yo musana yo awe zande otala porte ezate oluka bitumba ti osimba bana classe na nzoto oyoki ngai na yoki makamne solobi na lingi sikonga pe la lobela yo tala ba enseignant nyonso oyo bazawa betidien bapesaka babeleve bapesaka bango respect mais tosala esika mokoti tosala na ndako mokoti ndenge bazopesa bango respect baenseignant na ngai toza ndenge moko bapesaka pe respect soki pe bango babopesa nga respect ndako corriger bango bon monsieur Zaché ata ko to yo babela nko nani devoir na yo awa na école eza nde porte soko lingi ba respecter na école oyo esengeli ya liboso o se respecter yo moko. Merci mingi nzaba pambola yo na yo kiyo bon na comprendre yo na se respecter nga boko na za ko se respecter yangwana nazo sala onga na koki ko sala tela bala kaso bana chanso bazobika parce que naza ko agir te oyo pezanga na yebi
posoki na bina agir bakokima o bakolinga suko yate natona nano yo na classe yo tanga nini vraiment yo osala section nini bon yo koma kaka na ngambo omoni école na tanga za musika te kende kuna tune bakoyebisa yo section discipline na tanga discipline entambi oh ah oui ngana salaka jete na discipline ndenga kana lobi na simbi fimbo awo so na lobi na koti sango na kola awo batu bakokima tela bana basi okutu bazoya ko bayebe odenda te po soki discipline ekoti eloko bazosala na kokorrige yango tala ndenge bakendaka me na kokorrige yango yo zonga wa zache devoir na yo na école eza telema na porte osala mosala na yo mais c'est zache tela o eza avertissement ya suka ozoka ngai na kwezite te kolongola wana na poste wana mosala soki ozotika te ba comportement na yo wana na boyi bon ça va na yo kiyo mais na linginga pe na yebisa yo ke soki na kangi ba na classe oyo bazosa nga respect mais na mboka na ngai na relaxa yo batu bazali o babanga ngai kane na za mukuse boyi na mboka na yo soki na koti batu bakozala ta 5 bakobanga ngai mais ba na classe oyo bati kobenga nga monsieur Zaché mukuse na ngeza ya Zaché te kombo na nga Zak babenga nga Zaki obe so bakobenga ona ndenge moko ya sexy quoi babenga nga Zaki trop c'est trop kombo no ezaka ka Zaché Zaché eza kombo na yo eloko ko bakisa wana ezate eloko ko longola ezate bon tina yo na tuno nano poni ningai directeur na zana fimbo yo pesa na fimbo na loboko mais yo zana fimbo na ngambo na yoti ngapa na zana fimbo ya sécurité na ndenge na ngai parce que na porte kuna batu bazoyo kate yangona na zana ngo pona urgence batu mususu balingi koyo kate bazama toyi mangongi bayoka kande na fimbo oh kolo na ngai voilà moto na moto abeta tolo na mosala na yi mais c'est Zaché alobi ye na porte yo na bureau moto na moto na kwena yi likambo nini tolanda moto azotekaka na ba TV kishomero oyo ebotsa moto babuli ya raka direct doka komo lukalaka komo choquer biloka palin suka nango ndako ekokoma terrain posima TV oyoka kaka faire ebimi faire etekami oyoka kaka recho etekami combien tiango téléphone combien bon ndeko tela na qualité TV ata yo moko vraiment na militso yo ba qualité bien yango oyo kokosama te ba mikolo to sela ba plasmat yo ozolanga ba TV di kosio ya kala oyo te na bien c'est pas bien oyo sa qualité pesa ka prix nini ameka to sola ko bonzo kimanga mais tela na nuko tela na appareil yango tela te fa bien tela pire vie naza eloko osala go pesa nga prix bien oui bien na minute prix ya TV oyo na prix mangondo zoka $10 vie na ngai bazo pesa $10 vie na ngai zolo nuko osolo ba TV boy na $10 eza marché noir TV na ngai yebela yaka na yaka nazana ta TV le bana nuko to kopere nga na kende bon ça va tiens ta $20 comme ça n'est pas bien to sila na kaka nga na kende yo pose loko so talité faut que sepela vie na ngai tiko le bebele ya soko lingi na $20 ngana to bebani $10 pepele bande ko kataka lisona malembe mutazoka kola na moto te vazo bondela yaka ikufelite yaka peti na yaka bon to sila na gofi to sila na nazo banga chômage ponenga bandi boye keba akoya koteka na lipapa azongi ndako makolongulu quelle histoire petit na ngate mwelo ko likolo na yebela ko tela ka uzoboma vie na yoti vie na minito oza marché noir yebela mna mutako somba penko ndeko profita ka bo epozo ngona moins cher ata ko teza prix na ngoto linka moto alela yo sepela aleki nzela wenze ponebika ke nzala komo te kisebi loko
nano kuto monite nano po te kite nzoka leki na nzela wenze akalme nzala mwa lipa kare Coca-Cola oyo azomela ngo na moto boya peti ozala te na nguba azomeka kaka ameka kaka lezo bato bayebi kaza na ye chômeur aluki misala pe zwami te asuki kaka be wana ndenge wana kaka mpe azokanga journée po oyo eza prise ya suka prise ya journée yango oyo ndeko moto akozala tante kaka soki akomi koluka kosenga n'importe qui akomi kolanda n'importe qui mais soki obandi kaka kokumisa nzambe na ndenge okufi nzala okolala pongi na yo na kimia ye mpe na ngambo oyo lisolo nini awa aluka kaka mapa esila sino akoya komema ngambo na ndako jeni azoleka mbote na bino we mbote bayaya nzoka mpe baza kobenda nwa na bango peti kitsa mapa ko peti la peti kitsa mapa boni bapayi nango mpe peti nange beteli moi paine ekomi koni peti na ngai osisi elenge ya paine heureusement bazwi nyonso merci marché mpe sili akangi journée yaya yebela pesa likuta ya mwana mapa mbongo nini peti nanga keba oyo eza couloir mbadi ya koko awa bafutaka nano paku yo futi paku to lingozo mbongo lipa bongo lipa kasi bomeli bozwi lipa bomelinga mbongo sima loboko azwa mbate ya bayakuza mbate bakuluna balie mapa ofele awa balekaka futa mpaku wa mapa mwana mwasi namoni kende na yo na malembe po soko owumeli koto oyo keba baza 4 bayo osalo mabe pamba po mikolo mpe bango mpe koto oyo bana bankema po mwana mwasi mpe lokola yo oza kitoko bakokipe te o lokolo ebukana mwana mwasi bendana na malembe po soko olingi violence fete la femme ekoma likambo na yo te bendana na yo na malembe awa baboyo pesa mbongo lipa baele tambula kende na yo malamu kende atozwi mbongo te okoma ndako pona miniti osoki kaka balimwisi yo mwana mwasi olimwe okozonga mpe ndako basilisi yo na soni nyonso aleli explication nini nakopesa na ndako explication nini napesa po bakotuna kaka wapi mbongo ya mapa pauvre Jenny mwana mobali boya violence po soko lingi conséquence ya violence okomona yango eloko nyonso ozosala ozolona pe okobuka na tango malamu nayebi bazozela na ndako po bazozela explication te mère azozela compte ya mapa ye wana azotala ndenge mwana mwasi azozonga asepeli plateau ezongi pamba azela sikoyo bakalikile asilisi koteka na se ya moi akendaki na nzala azongi mpe lifuti te donc ose décidé en fonzonga namoni plateau eza vide ça va wapi mbongo na ngai réponse tozela
Nabi wapi mbongo nanga ya mapeza wapi? Mama. Ba yibi nga mbongo na zela. E pa bakuluna. Ba yibi nga mbongo. Balienga mapofele. Eh! Awa pe babando corriger. Ah. Pasi. Tolanda. Emma. Bango nyoso bakia pe bakanginda koboyi. Eh, papa baki na peso kaka lettre oyo a voyager. Ah, mokanda. Na tato ya kuti motote. Ah, message tikali na mokanda. Okay. Ah, tika na benga ekasi. Toyebi lisi na tata na ye. Na famille ya lisi. Ah, ndeko John. Emma autopesa nga lettre alobi ko voyager. Ok, ça va likambote. Lucy. Oh. Mais azaka lokola pe mwana nga moko. Azaka pe mwana ngai. Bon, ça va. Nakobatele malamu penza kobanga te. Kobanga te. Ça va, yo pa mi batela kuna o. Emma. Ah. Ndenge nini awe changer boyeko? Ah, kasi papa sa kinyo soti na mbonga passion. Azi mbonga passion. Aha. Papa na lisi tela ba efra komo sala. Ba voisin ba komi kotuna. Siko na lopango. Ba voisin ba tikali, papa na lisi a voyager. Mokolango pe totala mopaya za kokota. Ah, bonjour papa. Bonjour. Moi nanga iboni yo, malamu. Papa, nekota la papa la lycée azali. Oh, bon, papa la lycée azawate. Mais lycée saka pe moi nangai. Nakasi likambo zate te problème zate. Ngai naza madame ya ba lycée na classe. Aha. Ah bon, ndenge ni moi nanga moi si lycée. Mais papa, ngate kutu mutu na eko tuna bino. Oh, tuna biso ndenge ni. Olingolo bani? Ah, nalina loba boye lisi aza na classe te. Namoni ete yo na ekotala awa na ndako soka zali. Nini? Koloba langa teke no likambe koleli lisi. Parce que soki likambe koleli ananga na komema makabo na malembe te. Ekole na bino koyoka ngai. Malembe papa. Juste kanga. Koloba langa kote lokote. Nasa na kimia pona nini? Nazola ndauti na ekole na bino. Tala bimisela nga lisi. Pe nalobia soki pe amonani alongo na ekole wana. Pesa ni boyko papa malembe ko na bino eko formé yo. Oye bisaka nini? Toke na ekole na bino toke tikuna na yeba. Yoka sango. Madame eko lobake mwana yete. Eske na ndaku azali? Bobi misa mwana. Poto ebika ke sakenda ki ekole. Ekole pe balobi azate. Voilà likambo na chômage. Oh, ba chômeur. Nandenge ponge yibaka na kiti facile. Ndoto ebele. Poasa na tango nyoso kolala ba pongi. Ah, mokole koma molai. Poka kabutwe koma tongo tana molai. Babande koganga. Yango zoba ya enseignant oyo. Aza wapi? C'est un foiré d'enseignant. Ozape locataire ma paye. Nano na yokate pe na monate locataire ya boyinanda kuna ngai. Bafinga makape na pete. Mais papa lopango bonjour. Ah, nalobia ndenge ni novali na ndaku lero oyo. Wapi mbongo na ngai? Mbongo na nganda ko za wapi? Ah, tala na lingi explication te ya koloba nga mingi te. Ozolo bebele alors ko kopesa ngelo kote. Nzambe na ngai sambwa sikoyo fin du mois yangoyo. Na sasi le 25 na le 28 ekoki. Wapi mbongo ya ndako papa? Where is my 6 months? Mbongo na ngai 6 mois yango izofuta ngate. Ah, papa lopango. You know I lost my Oyebi bien, musala ngai kofi. and I have been putting Nasa musala te. effort. Nazo sala befort nyonso. But yet, Pona luka musala mosusu menano nazwite. Pardon. hold your peace forever. Zana mutema kokita. You have been telling me this. Obanda koloba kaka boye. Obanda koloba kaka boye. Ti lelo nazomona eloko te. Sikoy. Mosala ngo bana mkonini.
But ti wapi being jobless, how is it? koza la chômeur etali ngai problème na yo na lobaki o perdre mosala na yo Dear, where is pardon na malembe I am pesa nga giving mbongo you ndako 1 week. natikeli yo une semaine sinon I'll pack you out of this okangi biloko na yo mbala moko bima or for bad. na malamu to na mabe na malembe to na mfuluba okobima ah nayebi oza na droit na ndako na yo papa I'm asking for eloko nasengi yo a little patience. sela moi patience moke Give me papa 3 months. pesa nga kaka quelques mois nakobongisa na ngai mpe na silisi na futi yo ozoloba bamwa You are talking of months? ozolobela nga bamwa My patience patience na ngai eza kaka na une semaine mpe nsima ya une semaine corrupt of wonder. tala oyebi nde nakozongela yo te I repeat, na bandeli I give you only napesi yo une semaine one na suki wana rendez-vous ya fin du mois mpo locataire alota akolo lopango bikolo oyo nzambe o na chômeur akomi kidiafuka batata lopango basambwisa bato baniongo bachola na nzela totala boye mama na nani wana na jedi keba we ke weseki wewa toleka etuti ye nzambe o jeni lokolo ya kobukana siko balobi nini o mpo lokolo moko sebukana seke babuki lokolo mosusu nzambe o mama tala makambo lukaka alobi ke mbongo bayibi na bakulu na oboyi kondima olobi tolanda kaka ti omona sika bakulu na bazali nzela kutu bokomaki te. Voilà pendant ce temps na ere ya kelasi Monsieur Zacha alobi yende disciplinaire alobi passage obligé ezalaka porte bandeko akotisi système akotisi mouvement bana classe mpe balela effort po atiaka loyenge na ndenge na ye alobi ye mpe azosasumuka asalisa école muzika na ye bana chiki balela ye mpo na loyenge vieux Zaché, la taille ne fait pas l'homme, vieux Zaché. Et là, quand sala yangoyo, mosala bafutela kembongo yangoyo, na kokamwa. Tela makambo. Alors que l'air à classe est coquille, a salisi concours. azobetisa concert na libanda na porte ya ekole ekomi concert. Voilà pire vient na bapeti na ye. Voilà moi loyenge oyo bana kelasi balingaka balela vieux Zaché baloba pire vieux yo nde fozala yo nde oza mai talaka yo vieux Zaché zala umela simba zete mbala moko ambiance kati Zaché oli kam nini boyko c'est quoi, c'est qu'est-ce que c'est? Ebuna sali nini ngo okati osele kote ozapesa musana yo musani ozolobela nga wana musala ngo yakobeteka fimbu to yakopesaka discipline yango nde musala tala ozapesa zoba na musana yo nabi nini nakosala pesa nga radio wana pesa nga nanu radio na yo vieux vieux wana directeur moyen te Zaché nabi pesa nga radio wana pesa nga radio sikoyo vieux pesa nga sikoyo tia buzoba sala keba nazokebisa yo Monsieur Zaché radio ekei atala longola ta batterie kofie rassemblement na monde moko ba sorcière toyebeli okozozanga awa
banda livre kenda ebunga bango nyonso mal à l'aise bayebi te basekre wana nene akofongolaka yango misatu bakendaki mission bazongi eza nde compte rendu nde bakopesa. Alors recherche eleki ndenge nini nguya mama na nguya tofouye partout na kati école mais livre yango tomoni yango te. Ah bon? Oh, yo mama na biso na nguya natangi bana classe nyonso oyo esengelaki na landela moko ayaki te lelo. Ah bon? Moko ayaki te nani wana kombo na Jenny nalingi bino bokende tipa ya zali bokende na comprendre que yenda za na livre wana boye sa majesté la reine. Ah oyoki moko akendaki classe te mokolo yango nzoka moto yango akenda classe te esi babenga na ye esi akoma moteki mapa esika azali lelo makolo kobukana makolo ebukani baza konyolola na ndako nzoka bamisusu bazoluka livre na monde bandoki nzoka batindi misatu baya koluka livre epai bajeni bakomi suspense bango bazomona te bayebi te ke baza visiter na ba esprit méchant nzoka bazo visiter pour na mission moko mbala moko bakomi kotala moto maladi lokolo lokolo massage ya lokolo misatu bazozela nzoka jeni aza na ngambo ekomi niongo solo livre yango eza pa na ye soki eza awa te ebongo baye koluka nini ye nzoka misato baye ekosuka wapi lisolo na biso bandeko tozo continuer na 6e partie tozo tala lisolo ya filme na biso toujours na bandimbola histoire bandeko za ko continuer voilà tolanda.